Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo Mbote balandi na biso ya Congo Check Check bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote, napesi mbote na balandi na biso papa Mutombo Sibu boss na biso oyo asali ke ngai namonana na bandako na bino, oyo azosala ke ngai nazala. Napesi ye mbote mingi, Nzambe akanisa ye, Nzambe abatela ye malamu. Lelo tozali na lisolo ya malamu, lisolo oyo tozoloba conseil ba mama oyo bazwaka bana baye na bango vacances awa na Kinshasa. Tomonaka mama aye na bana, mama akomi na bana awa na Kinshasa, mama azosala makambo moko ezosepelisa bato te. Yo oye vacances, olaki mobali na yo ke oye vacances na bana, okomi awa otiki bana, okomi lelo oza na nkwasuma, lelo oza na miziki ya were, lelo okomi boye, lelo okomi boye, bana otikeli kaka mama, otikeli kaka baleki na yo, ozokipe lisusu bana te. Oyebi ke bana na bino boza na ndenge baliaka, bana na bino boza na ndenge botalaka bana, me yo otiki bana wana bakomi kaka na baleki na yo, bakomi kaka bongo, oza na temps lisusu ya kotala bana te, okomi kaka na makambo wana kei boye kotambola eleki, okomi kaka okende bokende makambo nyonso ya kala oyo otikaki oye kotelemisa yango. Lisolo oyo nayebi ke kosunga ebele. Mama moko aye, aye vacances awa na bana, ntango akomaki na bana ayaki na bana na bana balandani ba 3 ans na mwana ya 6 ans, bana mibale kaka ndenge tolobaki. Mama babimaki na poko bakendaki na nkwasuma nkwasuma wana kuna, nayebi ke boza na bankwasuma koleka awa, me bozolinga kaka ya awa awa na nkoi. Ntango aye bakendaki, atikeli leki na ye bana, baoyo batikalaki na bana kidiba, mwana amonani te, mwana ya 3 ans wana kozonga baluki mwana ti ba 17 heures, bakomi kotambola basusi ate nyonso kopesa bo mwana bomona mwana mwana awuti poto na mwa français wana, mwana kitoko, mwana amonani te. Bandeko balandi bakomi komitungisa, batala koto oyo, batala koto oyo, batala koto oyo. Mama aye koya na kwiti awa awa, mwana mwana azali botiki kosala nga ba je, ye amoni lokola je ti tongo. Bandeko, masanga wana kwiti esili ye, baluki mwana 2 jours, troisième jour baye kobenga bango ke tomoni mwana na susiate. Ntango bakendaki na susiate wana batala mwana, mwana azokoka koloba lisusu te. Batuna mwana likambo, mwana akomi kotala bato kaka boye. Batuna mwana likambo, mwana akomi kotala boye, mwana akomi kaka boye lokola mwana azomona eloko ya mabe. Bamemi mwana wana na eglize, bandeko, nde bisika tokei komona na likambo wana. Bakoma na mwana na eglize, mwana azokoka koloba te, mwana akomi kaka babo bongo, mwana akomi lokola kizengi. Ezo bakomi na, na basoda wana, basoda baye kopesa biso mwana kaka ndenge wana, bapolisi oyo baye kopesa biso mwana kaka nde kani bozalaki na mwana oyo, tozalaki na mwana e toyebi te, eyebana te moto azwa mwana na oyo aye kopesa mwana eyebana te. Mwana babotindi mwana kotinda kaka na suset wana na bapolisi wana bazwi mwana. Bandeko balandi, ekomi makambo ya delivrance, ekomi makambo ya babondela, ekomi makambo ya mindondo. Mwana wana nayebi te soki atikalaki kobonga soki ndenge nini. Bandeko, yango lisolo oyo epesi nga mpasi ya koloba ke bino bato baza na poto, botika makambo na bino, boza kaka ke mboka bana, bokolaka te na makambo nyonso. Ozoya vacances na bana, oyebi mboka oyo bien, mboka oyo ekomi na motema mabe, ata ozokaninga eloko motema mabe mpasi, soki eleki motema mabe eyaka makasi. Bato bakomi na mpasi, bakomi na jalousie moko oyo ezalaka te na mboka ya Kinshasa. Jalousie ekomi moyen te, bakomi kobebisa moto na moto ameli ata mai boye, ekomi kaka mpasi. Napesaka bino lisolo ya, ya, ya masanga ya esprit oyo ya mike oyo babomela yango mwana. Bandeko balandi, bozala mpenza na mayele bamama. Likambo wana epesanga mpasi mpenza na eglize bisika tozalaki, baye na mwana wana, mama akomi hey, nakoloba nini hey, nakoloba nini, okoloba nini, okoloba nini, e natikeli bino baboye toyebi te. Na je moke balongoli ye mwana wana, bakei kolongola mayele, bakomi kopesa ye eloko pamba ata koloba. Bandeko, yo kokoka priere ya kozala na mwana wana? Tala makambo oyo ezali kosalama na mboka oyo. Bino bato boza na poto, bozala mayele. Vacances oye na bana na yo, zala mayele, zala na kamwa mbongo na yo, ozwa ata flat na bana na yo, ovandi. Bato baye batali bino kuna, batiki bino kuna. Oye na bana, oyebi ke mama na ngai azali eh, aza dispo, atali bana wana. Yo mpe oza zingazinga, ozotala bana na yo. Vacances wana ekozala malamu. Me oye na bana, obosani, otiki nyonso kaka lesale bino, makambo nyonso kaka kotikatika. Okomi kaka okenda na oboteni ya boye, bakamarade ya boye, okenda oyelaki makambo wana awa. Soki oyebi koyelaki makambo wana, tika bana na bisika oyo bozali, yaka pamba. Yango lisolo oyo mpenza epesaki biso mpasi. Bamama, tozala na bonzambe. Avant oya, kota mpe mabondeli: Nzambe, epesanga nzela. Nzambe oyo akolobela yo bisika ozokenda na bana. Ntango ozoya, oza na habitude na ntongo, olingi obima, okangisi bana na yo, obondeli. Ata bato batala ye, koyoka soni te. Nzambe alobi: oyo akoyoka ngai soni na miso ya bato, ngai nakoyoka ye soni na miso ya Tata na ngai. Okangisi bana yo, obondeli. Zala oye, oza vigilant na bana na yo, ozobondela na mpo na yo moko mpe na yo moko. Mpo place wana tokutaki mpe fille moko awuti Belgique, babali ye pa mondele. Ayeki kozwa mwana na ye, atikaki na awawa mwana moke. Akendaki, mondele abali, aboti kuna mwana mosusu. Aye ena ezwa mwana, akendaki mboka na bango na Kisangani, ake kozwa mwana. Bandeko balandi, eloko nini esalami? Kozonga na mwana awa, babeti ye soki nini. Mwana mwasi, dans 3 jours okoki koyeba ye te, asili nyonso. Bakomi kolatisa ye bilamba, kolatisa nini. Bonzambe moke, bozala na distraction te. Ntango tozolobaka Nzambe azali, Nzambe azali ya solo, Nzambe azosala. Même oza na loyenge, efukama, bondela. Nzambe na biso akoyoka. Nzambe alobi: boya epai na ngai, soki boye, ngai nakopesa bino oyo nyonso boza. Nakozwa mikumba, nakopesa bino kimia. Bopusana na pokwa liboso ya Nzambe. Oyo kozwa mwana eza malamu, okoki kotinda ata bato. Bozala mayele, bozala kaka na loyewe makambo bo te, bozala na mayele mingi vraiment. Bandeko balandi, na makambo oyo tozosala na mboka, tozomona mboka na biso ekomi na motema mabe eleki, pasi eleki, bato ekomi motema mabe. Osombi ata eloko, bomoni motu mosusu afongoli yo liso awa, yo moko okomi kobanga nini. Pasi eleki, motema mabe ezokola par jour, ezokola. Il faut tozala na bunzambe, il faut tozala na bunzambe mingi. Bino bozoya poto, bozala na loyenge te, bozala na bunzambe, boza bana Nzambe. Soki okei kuna, ndenge obobondelaki mpo ozwa visa, bondele lisusu mpo ozozonga. Ona famille, ndenge ozoya kotala bato na makambo nyonso, il faut kobondela, il faut kopesa bunzambe mingi, kobondela mpo na bana. Ndenge nayebisaka bino, kobondela bana, bana bayeba mpe kobondela. Tozalaki na mwana moko, mwana moke, bébé. Chaque jour mama na ye, po apesa ye même potopoto, même biberon, azalaki kotya loboko, azobondela nde apesi ye, abondela, apesi ye. Mokolo mama azalaki te, atiki mwana wana, moto mosusu alesa ye. Aya ye na lutu boye, mwana azoboya, aya apesa mo, mwana azoboya. Abengi mo mwana ye: osali nini? Ye ni sala lokola ko prière, mwana na kolia. Yoka, mwana bébé ayebaki ke mama atiaka loboko, alobaka maloba nde alesi ngai. Même bana bozali na bango, même condition nyonso, même social azobebisa bato kuna na bana, mais soki oza na bonzambe, okoconduire bana malamu. Bandeko, tozala kaka ye mboko ezala kaka boye, bana te. Ata moke ekotaka likambo ya Nzambe, ata moke ekoti kati ya motu, esalaka kaka mwa eloko. Nayebi ke nazali na suka awawa. Nakotika bino na maloba oyo nabongisaki mokolo ya lelo yake: bamama, tozala mayele. Bamama, soki tozoya vacances, tozala mayele na bana. Omemi bana na yo, ezala na bana na biloko bazolia, na mai bazomela, na kotambola, eza kaka na bana na yo. Ata bato balobi hey, boye, zala bongo. Tala moninga na distraction moke, bazwi ye mwana mayele, bayebi te moto asali ye. Bakei na nzela ya Nzambe. Okomi kolela, olie osambela, yo okomi kolela, ozolela nini? Ata oleli banda ntongo, yokanisi ndoki ayokaka ye? Ntango ozolela, ye kuna azosepela nde kobeta maboko. Ntango yo ozosepela, ye kuna azolela. Yango likambo wana, bandeko, tozala na bunzambe kati na biso, tokolisa bana na bunzambe, tozala na kobondela mingimingi na bana na biso, na mibali na biso. Mama azalaka nde bongo, mama aza moto ya mabondeli. Mama ata azosala makambo, Nzambe na biso alimbisaka biso. Ata tozokweya, tozobika, Nzambe ayebi. Alobi kaka: boyaka na mikumba epai na ngai, baoyo balembi, baoyo baza na baproblème, boya. Tozala dispo na makambo ya Nzambe, totika loyenge. Si tozoya mboka oyo, bamama, tozomona oyo oza kaka bato baye kotala yo, baozalaka kaka te. E akei boye, e akei boye, e balambeli ye boye, akei kolia, e atiki bana. Botika basentiment, bandeko balandi. Tala moninga akomi kolela na mwana, akomi kosala jeûne oyo ye nano asala te banda akenda Poto. Asala jeûne te, bayebi so esala jeûne une semaine, akokokango? Nayebi te soki akokokango. Mwana akomi kotangisa, mwana akomi kaka boye lokola azomona esprit moko place wana. Nayebi ke ebele boyoki, baoyo mpe bayokaka, bayokaka na bango, baoyo bayokaka te, nze Nzambe asunga bino. Mokolo mosusu bobanda koyoka. Nzambe apesa bino matoi ya koyoka, miso oyo ezotala, mpe discernement ezala na kati na bino. Bobatela bana, bobatela foyer na bino, bobatela mibali. Botika kolandisa makambo, botika komona kaka mabe, bomonaka mpe malamu. Tolobi ke ntango ozoyawa, bato nyonso bandoke. Eh, eh, yo moko oyeba kaka ndenge ya kobatela mwana. Ke tolobi ke oyaka, okomi kaka te, ozala mpe na mayele, mpo soki olekisi, bakoloba nini? Yango oyo kolakisa biso awa awa awa, makambo ya malamu ekomi mabe, ya mabe ekomi malamu. Nde mboka oyo tokomi bongo. Bandeko balandi, nayebi ke nakomi na suka. Napesi mbote mingi na baoyo balandaka ngai esika nyonso bozali. Na États-Unis, napesi bino mbote. Baoyo na Canada, en tout cas napesi bino mbote. Baoyo ya ngai, Nzambe apambola bino, baoyo balingaka ngai na baoyo balingaka ngai. Ngai José nalingaka bato nyonso, nalingaka bato nyonso vraiment. Soki nazosala émission boye, nazala lokola namoni mboka na bino, namoni bato nyonso, nalobi e Nzambe, bandeko na ngai bazali, tokomi famille. Nzambe abatele bino. Soki aye te, tokomonana kaka. Ata oya obengi, tokomonana. Nzambe azala na biso elongo. Ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.